Peuple congolais, Bokoto, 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 l'air est grave, l'air est grave. Bokoto, peuple congolais, message fort. Ya Boketchoua Yambo, Mobunila Mboka, Mikolo Nazara Bino, chaque jour, pour la mobilisation, l'information Nazwaki, et c'est sous les 16 terres. Félix Tshilolo Azakouya na Bruxelles le 17 septembre ezali match final to kangaye na maboko bokoto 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 l'air est grave plus que grave l'air a sonné peuple congolais c'est le moment ya délivrance ba congolais tout bozola na nga na France na Paris bokoto bokoto ba Congolais bozola nanga na Belgique na Bruxelles, awa Félix Tshilolo azotia makolo naye le 17 septembre to sila na naye ba Congolais bitumbo ezali ya ba combattants ba résistants ezali ya bandeko ya Kasai ya bandundu ya ba Congo Équateur site Kivu Nord Kivu bandeko nyonso tozali na ba pays de droit nde tokotelema awa pour na kosila na na Félix Tshilolo bokomo na démonstration ya force parce que biso to kwapsete humiliation te l'air est grave ba congolais ya Suisse ya Allemagne Luxembourg Hollande Italie Espagne Norvège Danemark partout ba congolais bozana Europe ba congolo bazali na Canada na les États-Unis na Brésil Chine na Afrique du Sud, ba Congolo bazali na na Congo Brazzaville, Pointe Noire, Angola na Luanda et pa ya Laura Sokoko, mais ya Laura Sokoko ninga za bazali azana voyage na Bujumbura na ebike ya Laura Sokoko na mekai ko bengo mais na zoke to zalaki na plage réseau zalaki bien te ya Laura Sokoko ake kuna kutana na président ya Burundi Obi ya Laura Sokoko za millionnaire homme d'affaires pétrolier boyebi yango ke ya ndekuna biso Kurunzi zazali bantu to kosolola na ye ndenge toza kosolola na président Sassou na président Lorenzo et toutes les façons joyeux anniversaire à président Eduardo Santos o ya bundaka bitumba ya munene pe alonga bitumba salaki to Angola ekoma na kimia pe lelo angolais koma na ba 1500 kilometre ya ba ba autoroute ba national bon anniversaire à président Eduardo Santos merci mingi na président Lorenzo boyeba ke Congo na Angola na Brazzaville Tozambo Kamoko, prophète Moko, papa Kimbangu, ba mama Kipavita, l'air est grave, président Lorenzo, l'air est grave, Ndekunabiso, président Denis Sassou Nguesso, il fait bosunga Congo, bosunga RDC, Nanjela ya mwana na bino boketchuamo, to bengana ba tuchi oyo, ba koti ba kwesi Congo, lelo ba na mboko, tokanisa ki bango baza ba Congolais, zo kabinemi na biso ba préférer ba sakana na esprit na biso ba préférer ba boma ba congolais lelo congolais ba kufi 12 millions de morts président Lorenzo na président Sassou l'air est grave plus que grave ezali moment ya diplomatie politique te buno bozali ba bantu il fait bo sauver mboka na biso ba bantu to telemi pona ko bengana ba okipa ba kendeki na bango mwana ya Tshisekedi Félix Tshilolo asali accompagnement andimi asala deal asine ba kor na bato ba exterminer peuple congolais tokotika pe bango te ba congolais boza na Kenya na Tanzanie na Uganda ba congolais to bozola na nga na Togo na Benin na Nigeria, Guinée-Conakry, Cameroun, Côte d'Ivoire, vraiment, l'air est grave, l'air est grave. Yango Turubin de Konangai, Alain Visor, na Luanda, Elongona, Gibson,
biavanga do bino tuna mama sido na pensi bino mbote boye bake kalate boketwa yambo akuzala wana na bukasi ya Laura Sokoko nde makambo HM Hotel de Monet. Peuple congolais, l'air est grave, l'air a sonné. Le koumezon n'est pas Dieu Tout-Puissant, Dieu Tout-Puissant, le créateur des ciels et la terre. Mabila Congo Zali à vendre terre. Il n'y a que personne, il n'y a que moto sur terre, dans la terre. Où il y a Koki Koya Lelo, Azoua Bissotou, Atia Bissot, na prison et na zeng, pour na tout défendre Mboka na Bissoté. Bissotou, tous Zali libre. Yakobutango, Balma, Bafanara na France, na Belgique, ba Français, ba Bunda Kapo na Mabele na Bango. Moto moko akoki kopekisa Laura Sokoko te ke a souteni Bitumba oyo, a souteni Boketwa yambo, magra zali moitié angolais, moitié congolais, mais zali mboko yo, place ba bota maki e pesa ki bango vi, mboka oyo, e batela ki bangolais, na kata Congo, e tanisa ki bangolais classe. Awa na kata zayi, mboka oyo, e batela ki bande kwa Congo Brazzaville, na koki kondi mateke na moma oyo, président Edouard Santos, oyo azalaki na pouvoir, atiki pouvoir, apesi na ndeko naye, oyo azwaki ba élection, président Lorenzo, na ndeko na biso Sassou Nguesso, bondi mabot, bokutana na bato lokola ba Kagame, bato lokola ba Vital Kamerhe, bato lokola Museveni, ba oyo ba exterminer, eloko basali na Congo, eloko ni ezangi, basala ngo na Angola. Basala ngona Congo Brazzaville po Angola ngezana bozali infiltré na Batutsi Brazzaville bozali infiltré na Batutsi grand Zaï mboko ya bino Zaï oye vandisa ki bangolais na ba Congo Brazzaville ba kwesi Zaï bo eloko ne zangi Batutsi wana ba kwesa Angola ba kwesa Brazzaville ba deja infiltré ya motozo senga na force oyo angoleza nango na force au Congo Brazzaville boza nango boza ba bantu boti kabiso te président Lorenzo président Sassou bo comprendre que makamba Congo za ba français te ya ba américain te komi makambo ya vie Afrique centrale en danger vie ya ba bantu en danger déjà na 21e siècle malgré tout zoki Angola zoki indépendance o Mobutu Abundela ki Angola, Mobutu, Emiliaka, Portugal, na discours ya ONU, ya Nations Unies, na 1973, alobi un petit pays comme le Portugal, bako ki koza o danse, ya kokanga, un grand territoire comme Angola, bongo lelo, ata biso na Angola, moi ba problème, zalaka à l'époque, savimbi Mobutu, mais tuzali singa a famille, ate bendani, me kata na kate. Bongo lelo oyo président Edouard Santos bon anniversaire nayo nzamba batela et puis président Lorenzo lelo totika grand nation mboko etangisi bino classe et pesi bino ba formation lelo tozana ba politiciens te bango tout ba ventiré ngai na telemi na nkombo ya ndeko na ngai ya Laura Sokoko azali millionnaire oyo a sacrifié bo jeunesse naye pona ko pesa bande ko Angola misala po azali pétrolier oyazo tonga atongi banda ko minene na kata Luanda yango tulubaki ke ya Laura Sokoko lokola ke na Burundi na benga ke lelo na zwake te po azalaki na plage na président Nkurunziza donc tulubi yango pe tulubi yango na ko bona place ko tia bato moko te pe tulakisa bino ki tozo bunda na bino tokobunda na bino ti na suka. Peuple congolais, likambo ya somme zalini, président Emmanuel Macron, biso le peuple congolais tozali, deuxième pays francophone au monde. Tozali bato oyo topesa français na kati Afrique mobimba. Tozali après la France, c'est notre pays bien-aimé, le Congo Zaï. Mais, tozo mouna neti, les dirigeants français bazo comprendre biso te Rwanda zalaki na francophonie Kagame alongola
Rwanda na francophonie a tkena ni anglophone mais tozo mona wa bakoma déjà na anglophone mais tozo komona ministre azalaki affaires étrangères ya mwasi ya rwandaise tuti France a été nommé président de la francophonie. Mais Motona Zali, anglophone. Dernier, France a été nommé, moi, président de la francophonie. Et puis, plus grave, Sarkozy a le kaka lobake, Zaire est mounene, Rwanda est à droit de la richesse de Zaire, Dernier, il y a une grande humiliation, Makambo Sarkozy a lobaka. Lelo plus grave, président de France, il fait beau zala Emmanuel Macron, biso peuple congolais toujours ba faire attention na gouvernement na yo. Ce qui bino boza ko imposé ba dictateur au toza na 19e siècle et 18e siècle et tout comme na 21e siècle. To kené ki élection na ba chaîne na bino tout ya France, ya Belgique, BBC, CNN. Bo proclama ki, bo la kesa ki ba résultat, ya Martin Fayoul m'a dit 62%, Chadari 17%, il est très bourrique de naissance, soit Félix Tshilolo 15%. Ndengeni lelo gouvernement ya France, Emmanuel Macron, au parvenu kolobake, au sepeli na passation pacifique, au eleki ya pouvoir entre illettré au Rwandais Tutsi, au ya Harry Hippolyte Kaname, le fils de Christophe Kaname et Madame Marceline, na bourrique de naissance, yoke bagage intellectuel na moutou, bourrique de bourrique, Félix et Tshilolo, au lelo, ba fabriqué na Vital Kamerhe, ba fabriqué na président à Kenya, ba fabriqué na ba Kagame, na ba Rouberoa, vous croyez que, président à France Emmanuel Macron, mais au commun abisso, au commun abisso, au consentir abisso, au consentir diaspora, na oyeb histoire ya Algérie na France, au monde lelo Algérie a dit au local longuapé na France, France sera bon nyokoli batu, et là on est peuple congolais a gagné na peuple zéro a tout gagné na France. Mobutu supporta bino apesa bino tout. Mobutu soutena Longwa premier président à France jusqu'à avant liwana ya Longwa. Chirac, tala nenge Chirac abanaki kofuka mela Mobutu. Mais lelo président ya France Emmanuel Macron azako parvenir à soutenir eletio o baba Kanambe na Tshilolo o parvenir kolobake o sepeli élection où est Salimi na Congo, ça fait bouza malade, mais où est Bayango ke biso ceux qui m'ont ça libéré beaucoup mona, moi je t'opère ça bien opposition et ate, pe locola yé Félix Tshilolo, gouvernement belge na France, baza ko parveni, ko benga Félix le 17 septembre, awa ko sala 3 jours na na Belgique, na mobilisé ba jeune à 18 ans, 20 ans, 17 ans, 25 ans, 27 ans, 30 ans, tina likolo, les 17 ezali villes mortes na Europe, ba Congolo, tout bozo la nanga na France, na Suisse, na Allemagne, na Angleterre, Grande-Bretagne, Luxembourg, bitumba oyo ezali ya bangala te, bitumba oyo ezali ya batabandundu te, bitumba oyo ezali ya bandeko ya Bukavu, Goma, Kisangani te, Kindu te, bitumba oyo ezali ya bandeko ya Bakongo te, Katanga te, ki ezali kambo ya mabele, oyo ife to defendre mabele. Toko defendre mabele na biso na tous les cas de figure. Yango, na ebisaki ya Laura Sokoko, ke ife to dwa sale très vite, le tout de façon, ba cede za kobima, autre au Kabila bino pe gratuit ba CD gratuit bolandi bandi bobolandi ba clip ezali message ya Congo peuple congolais il fait bokota na idéologie il fait bokota na amour à Congo o ngana za kote ya bino ezali civisme amour ya mabele toi na mabele mosusu te botala nenge ba humilié biso nous sommes humiliés
Nous sommes humiliés, les Congolais. L'air est grave. L'air est plus que grave. L'air a sonné. Yango Tolobi, le 17 septembre, tous à Kosenga, na réunion, tous à l'Ikosala, avant le 17 septembre, tout bengi ba militaire, au bazala qui a DSP, gaz civil, sarma, toutes les unités, au ezala qui a l'époque, au bokimambo, au boutanga qui ba titiro, au boutala qui ba formation, tous à la besoin, na bino, na cadre, ya stratégie, au tourosilana, na ba berge, au tourosilana, na Félix et Tchilolo. Félix a sakane na bakino po kuna baza na bachar de combat. Awa ba belge ba kobimisa bachar de combat te. Awa kanya mazalaka awa te. Awa general kaso mazalaka awa te. Awa general etulao etumba na ba kalume bazalaka awa to na ba pays démocratique. Awa toza na ba pays de droit. Ba droit de l'homme vanda. Peuple congolais l'air a sonné na sengi na bino tout. Je crois avant samedi, tout comme à lundi, beaucoup y'a déjà date y'a rencontre très vite, y'a ba diaspora tout, toi na des dates, réunion na kata salle, na kokababa sede, na le 17 marche y'a mounene, ba Congolo tout bazan en Europe, biso tout rokouta na awa na Bruxelles, pour na kosila na. Na Félix Tshilolo. Ce qui Félix Tshilolo a préparé Bandekunaye, il y a village pour Bazaba tribaliste, Bandekunaye pas, Bakasaye non sauté, mais toujours le baké, Bakasaye au Bazaba tribaliste, au Bandimi Bali en Aba Rwande, Lelo, Bino Bozoli en Aba Rwande, Biso Tokubengana Bino en Aba Rwande. Nazako expliqué Bino, Mokolona le 17 Ezali, et que la ville morte à la Belgique. Belgique est coulala. Belgique est coulala. Pour et que la démonstration et la force, il y a toute diaspora, tout béni ma parti politique et tout. Bato ba soutenaka IDPS et Moubaki. Bato ba soutenaka Lamuka, Ofaï Loyali, Jean-Pierre Bemba, ba Moïse Katumbi. Bato ba soutenir ma parti politique et tout. Ya ben MNC a jappé to sengi bino tout unité ya Congo, unité ya ba Congolais, to sengi na bino tout rencontre on ezali démonstration ya force depuis to banda bitumba pour na topé ça espoir ya bandeko bazana Kinshasa ba longwa na masanga ba longwa na distraction yango tolobi le 17 septembre ezali arrivé ya criminel assassin, grand bandit de grand chemin, tout ça que le roi Philippe, les rois des Belges, tout ça que le Didier Reynders était que ministre des Affaires étrangères, Bosakana na Congo te, Bosakana na Congo te, na Congo, tout ça na état, tout ça na occupation, na bato ya mafia, au bino bo imposa gibiso, au lelo monef, Etienne Tshisekedi ya illettré, au ya ote kokosa, il jase des faux, il y a diplôme na kata Belgique, il y a un mot que le 17, to seng na ba Congolais nyoso, oyo bazali na Belgique, na ba ville tout, Liège, Anvers, Gand, La Livière, Namur, Ozi Koutré, Charleroi, Mons, partout na ba ville nyoso ya Belgique, boye ba yango ke, boye ba yango ke tokola la tête tokola mukate to sengi na bino tout ba Congolais boye ba ke l'air est grave soki to telemeli mboka te na génération moto mususu a telemela mboka azalite félicitations na bana ya oh eso eso na zone direct na zone direct antasis yango tolobi oyo oyo oto pesi programme ya poto oyo action ekosalema tozali na sorti album semaine to je crois tozobanda sorti album tozali na conférence
international ya biso ba diaspora pona stratégique autre sala et puis biso tout okolata rouge makila papa Kimbangu makila Patrice Emery Lumbumba mototo chemise à rouge mototo etate ya chemise à rouge na mutu démonstration ya force biso tout awa na Bruxelles Europe mumba somba chemise à rouge pantalon ya rouge basket à rouge démonstration ya force pour nakulaksa makila papa Kimbangu makila Alain Moloto makila Floribert Chebeya makila bande kwa Kasai ya chef Kamuna Sapu makila Karkata 28 morts na maluku makila bande kuna biso na Yumbi près de 890 morts makila bande ko bakufi na Beni Butembo chaque jour Bunia Ituri partout na ba Équateur na ba Makobo na Chingi Chingi sikoto kula sa communauté internationale ke na mokilo yo communauté internationale ezalakate et n'existe pas oh baigno africain baigno européen oh baigno africain na Congo tozo bunda na monde entier peuple congolais botala makambo eliki na Congo tomona ki yaya Zambe ya Gambie tango poza na kimaki na Sénégal tomona ndege président Makisa na bande kuna bango basala kitu pona kubengana yaya Zambe lelo azali réfugié na Guinée équatoriale et pas Obiangema tomona ki lelo opoza oya gagna l'élection yo ya matina Congo mais bon mona makambo eliki na Congo ONI MONUSCO evani na Congo 20 ans plus de 10,000 hommes bazana kapona kusa la mafia ya coltan ya or ya uranium bazoboma ba congolais na miso ya ONI quand on dit ONI c'est armé ou ezaka pe na kata mukili mais ONI ememela biso liwa ONI et sécurisera peuple congolais ONI est pesa fait vert na Kagame na Museveni na ba Rubeirwa na ba Félix Tshisekedi peuple congolais l'air est grave peuple Betidia l'air est grave complot international ba congolais complot international na pesi papa loso na États-Unis merci mingi kulutu oya biso papa loso na pesi mbote na lobini ke l'air est grave France azo sakana na biso po baibi ke peuple congolais aibi ne violence te yango batia bata violence bato bazana mitema mawate na mukili yango bakeko sopa ba Rwanda na batoka ba Félix ba Alexis tamo ba Rubero ba Kamere ba bibi ki ba grand manipulateur ba tiaba ngona Congo yango moni ba chinois bazo beta ba congolais bendie bazo buma ba congolais yebisanga congolais ni na ko beta chinois na kata Chine congolais ni na ko beta chinois na kata Chine yango bande kuna ngai na za ko yebisa bino ke bitumbo tozo bundeza na ba face mele il fait tomber ma violence violente et botaka pe soki bande kuna biso soki bande ko ya Soudan basala ki soulèvement populaire te ba kene na violence te président Belchida ngaka lumbate soki bande ko ya Algérie ba bimaki na violence te mais président Bourtifika Magré na kitine ya handicapé ngaka zala soki bande ko ya Tunisie ba memaka violence te mais Benali alingaka zala soki bande ko ya Egypte ba kenaki na violence te Mubarak alingaka zala soki bande ko Burkina Faso ba sala ki soulèvement populaire te Blaise Compaoré alingaka zala soki ba Rwanda Kagame na Museveni betilizaka Muzeru Laurent Désiré Kabila ba profita ki ba faiblir armée ba message à Mabé, message contre Mobutu, ba yaka na violence na Mindouki, eza ko senga Mindouki ya lora sokoko. Tolobi mingi, ngai nana bezo ya to silana, ava de sable, fe to silana, na ba Rwande ba Tutsi. Toza ko prepare ba action, ba na inikini bo continue, boza na renyo, lobi ba na inikini, bo continue renyo, ane blanche, pa question, école zonga lisusu bana inikini
ndenge na expliquer bino betidia yiniki di félicitation bobenga betidia ya isa ya institut supérieur ya ipen ba université tout bobe isabango ke il fait Félix a dégagé loko na Félix chilolo il dirige rien il contrôle rien il maîtrise rien betidia boza ba intellectuel il y a ba gradué il y a ba première licence il y a ba licencié na ba couche no so bozali wana bota la parlement ils allaient diriger na Janine Mabound. Motache Janine Mabound, Ari Dipolite Kanam. Alexis Tambwe Mwamba, président Sénat. Bota la complot, ba sali pour na mboka wana. Ba gouverneur tout ya Kanambe. Ba boukoumese tout ya Kanambe. Imperium ya armé na maboko Kanambe. Il fait tout si na la. Yango tulubaki ke. Kinga kati, il fait comme parc ya era. Ya Laura Sokoko. Yango na lobina honorable camionnette Mbola. Ya yombo tangwana engabe sayo asoba ingénieur Achille Mboyo na Londres mbote na mino ngwana ya lora sokoko c'est le moment ya déclenchant ya guerre biso toza ba bantu tokoki ko banga ba tutite tokoki ko banga ba tutite to pesi Félix Tshilolo avant le 17 10 jours Félix Tshilolo okomona ndenge ki tolingi tokene na transition sa ba Rwanda même sa Félix Tshilolo tolingi tozwa mboka na biso na maboko to sala transition ya biso moko bana mboka sa ba Ruberwa sa ba ki e Kamere ki e Ruberwa ror nini Ruberwa na ba Kanambe na ba Demorungisi na ba Moïse Mwarunga Bazosa na Congo, peuple congolais. Quelle humiliation! Nous sommes humiliés, Yalora Sokoko. Nous sommes humiliés. Betidia Nyonso, université ya Équateur, université ya Lumumbashi, université ya Bakongo, université ya Sud Kivu, Nord Kivu, partout Bozali. Nous sommes humiliés. Yangwar Turubi, Tozo Banda. Action à niveau ya kisasa to repense bino stratégie te mais boko mona Félix kana boko kutana na ba mobilisation ya Betidia action oye ko salema na niveau ya kinshasa pe na niveau ya Congo mobimba pe biso na yaloka sokoko toza ko soutenir les seules occasions générales ya Kutumba bientôt okozwa situation na poto silana tokobunda na lobie Kagame Rwanda baza makasite population Goma tala minduki ya Kagame tokokote na bango pe tokangi bango na maboko boy ndenge ni batucho bota na elitre na Somalie baya ko baya pidabu en minorité moko boy ya batazolo milai ya bashamo baya ko boto la biso mboka grand nation ya papa Kimbangu, grand nation ya président Kasavu, grand nation ya Patrice Emery Lumumba, grand nation ya maréchal Mobutu. Hein? Tokoki ko accepter te inacceptable, inacceptable ya Laura Sokoko. Ya otobi tozo kende na dimension ya likolo, il fait aussi sa makamboyo. Tosi sa makamboyo ané stratégie bokoye baté. Toujours le baka mobilisation, bande kona kisasa bazapre na zo sur wana bino nyoso. Mboka moko démocratie, zate tande kona ngaye, oba oto kangaye, ada kabambi wana. Po atyaka video boye, nga na lobi, nga mon na lobaki, akome akitine Europe, l'aéroport bozuye bo kangye, bongo soy bozuye nga moko bo ketu na kitana kobo, me bo kata nga mike mike. L'homme le plus ciblé, Yaba Tutsi, yaba Kongolo bazolia na ba Rwandais, na ba musicien, na ba tate. Motoka ka sali video. Bola kisabiso, Félix Tshilolo yo lobakio, état de droit na occupation. Moto o Kongolais to aza libre. Ya pense ne ya libre, ya ko défendre Congo, ya ko babolobi, République démocratique du Congo. Mais motate ka kamera bongana loba. Makambo na lubaka pe na kosite eza makama verite. Bo kangye po nani. Ifale bo futa biye avyo. Bo kanga na Belgique nandi mabino. Bo kanga na Belgique. Peuple Congolais
na leka ki apona bisabino ke chaque jour bokoto bokoto l'air est grave chaque 21h30 jusqu'à le 17 septembre naza ko mobiliser ba diaspora bitumbo eza ba combattante ya ba résistante eza ya biso tout soko oboy kobima soko oboy yeba yango ke lobi nzambe ya kotuna o konti yango moni bakomi kokunda ba congolais na ba cimetière ya Belgique ya ba France po bo perdre sens ya spiritualité biso tong to yaki ya ba poto mwana poto so akufi bemeni fezonga na maboko na mabele na ye metala lelo oyo boboyi elingi kolwakisa ke bana na biso pe bakozonga mboka te tokabi mabele mabele oyo eza le pays le plus riche. Les pays les plus riches, Tozana Nios, na tous les 11 régions, Tozana pétrole, Tozana cuivre, Tozana or, Tozana diamant. Mais Mboka Yaboe, Bozoa Yango, Botique, les criminels, les assassins, Bozoa Yango, na mela mai. Pour Mikolo, na komi na mai, mai kaka, tala. Spa, les lots, c'est la vie. Ah, merci Seigneur. Ah. Ouais, bazo me la mai, peuple congolais. Mai de vie. Mais, ba kino ba boya mai. Place à mai, ba komisa masanga. Peuple congolais, bo bima la masanga. Mais la mai, ba kinoa. Botika masanga, distraction. Ba indien, ba whisky, a papa, mezo ya ou partout. Peuple congolais, si vous avez mai pendant 1 mois, 2 mois, bana inikini, bo bengana batutu, bana ba kiosque, si vous avez un coca, fata, botika bango, auto azote ka masanga, na inikini, na isa, yes, bo bengana bango, ezali infiltration ya ba Rwande, bayaki ba drogue betidia, bayaki ba drogue betidia, ba drogue ba congolais, ba resiko drogue ba congolais, ba resiko. Ko armé ba kopesa ba passer wana tu bambongo po ba imbela boye baka alléluia amen kuna bazo pié or bokanga miso to bonde la tang bokanga miso ba conteneur ezo bimana kasumbale sa ezo kene Tanzanie bongo mabe ya nzabe na Congo ezali nini nazo tuna nano bino ba kinwa bana kisasa bana lemba Matete, Mongafula, Cité Salongo, Rompoint Ngaba, Yolo, Mombele, Limete, Kingabwa, Barumbu, Komina Kisasa, Komina Lingwala, Kasavubu, Ngiringiri, Bumbu, Selemba, Bandale, Gombe, Delvo, Mbinza Pigeon, Mbinza Ipen, Cité Mama Mobutu, Mabeya Nzambe na Congo Ezali Nin. Nzamba pesi bino mabele, nzamba pesi bino richesse, nzamba pamboli bino, kuma bakoyi kokotsa bino na distraction. Bozo mona ke likambo ezali rouge, me bino bakino bozo sarango vert. Yango tulubi, bande kutu otuza kubinga na bango na WhatsApp, boketu wa yambo, elongona ba mambra pepe mokonji, elongona yaloga sokoko, nous sommes déterminés, ba stratégie to repère sa tête beaucoup la nabaction et rosale malibanda ya mboka nabaction et rosale malakata ya mboka soki salemi na kuleka na WhatsApp na bi ezabiso komba ikomi na kata Congo porto moni pacifique ya moti to aussi la biso nonso na pacifique ba kotobola biso tout miso na pacifique mabulu nyoso place ba tonga lobi bandaka social ba tonga lobi ba l'hôpital yango nde ezo koma ba cimetière yango wana peuple congolais na lekaki lelo journal lelo Claudine Diasuka Natre Simbilenge boye ba yango ke elongo na ndeko na ngai Papi Gen to lobela vie toyebisaki bino ke Papi Gen na Claudine Diasuka naza mikolo nyonso botondisa yango na kata ba chaîne ya télévision naza kopesa ba message oyo parce que il y a les selles et les niques. Ya hoto lobi Christian Bola ba Edi Bolombo ba Ipo Waiza ba ndekonanga ba ibele bele na ba Claude Mutima
Baliangando, ba mama mungala, message mobilisation générale. Oyo alikana media. Ba bandekuna biso nyoso baza kulikana media. Mobilisation ya le 17 septembre. Et puis à partir de semaine tout bandatine lundi, ne na repensa bino adresse ya sal. Ya sal oye ko permette. Boye ba adresse to sa la mobilisation. Toko kaba ba invitation. Na ba congolais partout. Toko kota na ba kafou ka bolula banganda. Toko explique bino ke Félix et Tchilo la zakoya. Pona to déclencher guerre. To silana. Na Félix et Tchilo lo tu humilié ye. Tu humilié en a Belgique. Lo kola ba Belge. Ba mesana ku humilié biso. Y aucun pays du monde. Ba zako bouma biso. États-Unis silence. Belgique silence, Angleterre silence, France silence, Allemagne silence, Norvège, Italie, Espagne, peuple congolais tous en a complot, bazo mema mboka na biso ndenge ba mema Australie. Australie wana ezalaka na bakolo nango. Likolo ya kobina, likolo ya ba prière, Australie lele koma ya ba anglais, ya ba français, ya ba canadien, peuple congolais bozo mona. Bozo mona nenge ba Rwanda bazo jouer rôle parce que ba Félix na ba Kamere na ba Tutu bozo mona na parlement ba koki jamais ko abandonner ba Rwanda soki toke na bango na violence te soki toke na bango na détermination te toko perdre mboka toko perdre mboka occasion yango yo bande ko nangai mboka ezali dirigé na ba criminels na ba assassin na ba tribaliste ba famille ba to ya IDPS bozali bando ki boko kufa mabe boteki lelo Congo pona ko protéger pouvoir sataniste ya ndeko na bino matama minene lokola papa musu matama minene lokola momboya matama minene mutu munene ka mondengo ya jaune oyezalaka na wendi sekri ba te kaka yango Félix Tshilo loko kufa mabe. Peuple congolais inacceptable. Batona IDPS, ba memina. Peuple congolais. Famille ya Tshisekedi. Maman Marti na mwana na ye. Ba ye ba ki plan yon soke. Ba lobi ba congolais bousa ba zoba. Bokoli na note. Ba ki nou travaye na ba Rwanda. Na Kagame. Ba ko travaye na Museveni. Na président à Kenya. Peuple congolais. L'air est grave. Ya grand soulèvement populaire. L'air est grave, il y a une action militaire. Ba militaire autour, vous allez avoir des missions ya Tchad et ya Banda Ozu. Boki misaka Kadhafi, boboto la Banda Ozu. Po bozo ki sango na président ya Tchad. Bino tout ba militaire, boukoma faible. Souda moukoma ko popé parfait. Souda moukoma ko kata souki. Souda boyaka kakana boye boukangami na poto. Ba soldat tout boutique là, biso ba civil, motoroko langai, civil, musicien, bokana ki pete, lelo oyazo défendre Congo, na ba dimension spirituelle, na ba dimension physique, yango na sepeli po, ya lora sokoko aza déterminé, motope, mwaobang sa lora sokoko aza te. Lora sokoko aluki mbongo na ye na poche ya motote. Pe lora sokoko aza bien blindé na Angola, Azaz, boyebika Angola ti. Angola, boyebi Angola. Meka, kusakano wako meka, akuzwa ba masasi na mutu. Boyebi Angola, yuweza pays de guerre. Elora Sokoko, se militaire. Militaire. Sokoko za militaire. Boko sarali bo mate. Amoni mboka mama na ye, akoki ko abandone angote. Bolinga kini waya mba bunda kata levid. Bolinga kini na bakso kato bunda kato loba. Siko tozo kene nation. Tozo kene nation tina suka. Bokoyo kapasi moko. Bino les ennemis de notre pays. Bato o to tagisa ki klas. To bomba ki bino. To zui bino. To boko li bino. To pesi bino vi. Bolale pa na biso. Bobali ba bandeko na biso. To lakisi bino nenge a bolingo. Bozanga ka place a kola la bino batuti oyo. Mobuta fungola bino akotse bino kuna. Bokoi boye okende boyaki na plan. Bobo to la biso mboka.
pour les lo minu meko ba collectivité eko ma commune lobi bo déclarer yango territoire yango no moni baza kwa tirele mbangu pour lobi minu meko ma commune lobi ba déclarer yango moni ba vie zoé ba tinde buku gouverneur na kalemi peuple congolais ba rwandais baza kwa tirele vitesse biso tozo kere na distraction ba rwandais baza kusa la plan na mbangu ba komi ba mbongo talaka bozwa Congo ato komi premier ministre mokolomo na Congo président mokolomo na Congo komi milliardaire millionnaire soko to tikeli ba to ndengi wana le mois 1997 jusqu'aujourd'hui ba rwandais ba zo mené bisoka ba violence biso to ke na alléluia yango monique nzambe alingaka David po David za David ayaki azoboko la meme ya moni Leon alingali ya mtabanaye abomie yango nzambe alobaki so na te David awa David akoboko la akobate la peuple israélien yango moni nzambe abate atachaki ba papa kimbangu wana nzambe atachaki ba mobutu wana po baibaki ke mobutu beti Congo ba beti yo mobutu azalaka mobali Mobutu azala magre, Mobutu azwaka ba Rwande, ba Ugande, ba Ngoto wa badai, kusala na bango retake, azala ki Grand Nation ya Afrique Centrale, obtouche Congo, Mobutu ako beta yo. Me, buta la lilondenge, mboka na bisuto komi feble. Yangwana na leka ki bande kunyoso, obo la ningay, chaque jour tozale ya wana 21h30, chaque jour mobilisation bande ko tout na Facebook bo partager vidéo oyo na ba groupe nyoso boyebi na ba iniki na ba insta ba tidia batanga ka classe na occupation te bolimbi sangana mele ko mai lelo c'est la vie mai ne vie ya moto ya masangate eloko te mai ne mai wetu mai Ah, mais la ramais pas. Ah, yes, colo. Yalora sokoko. Voilà, bon, maï. Ozonga, puis n'a pas une andako, n'a pas la maï. Somo, on a remis la champagne, n'andako. Nana, n'andako. Baro, kozongate, n'ando, kozongate. Maramuno, sobe, komise, kozongate. Ça, c'est un homme. Nazukuma technologie ya vidéo na katandako mokili momana ero yo bazola nangai plus de ba millions de congolais yangwana ya lo sokoko bande konyoso papi gento lo bela vizwa vidéo oyo Claudine Jasuka da Tresimbelenge batutubo zo ba vidéo oyo to tia botia yango to partager yango parce que il fait vérité boke ne pas bato bazo ba po ba journaliste musu baza ba tribaliste ya IDPS po ba ndeko ya IDPS ya village ba tribaliste ba préféré na bango ba komi lelo IDPS ba bosani ke kana ba kotaka na siège ya IDPS a boma tumba bato mais lelo non Félix toko pardonné yote Chilolo toko pardonné yote Deva Dieu tout puissant, tout copardo. Félix a bien dit Kagame na Kinshasa. Félix a nimi avion à Rwanda qui t'a na Kinshasa. Félix a signé contrat à 5 ans na Rwanda pour atteindre la Rwanda aéroport international africain 50 km à Kigali, na Mbongo à Congo, dans l'état de Bakassai, kuna aéroport à Koukoufa, na Bandundu, na Mbandaka, na Kisangani, aéroport Koufa, tous un aéroport international, nationalité, Bamboka, Mabulu, non. Yalora Sokoko, l'air est grave, l'air a sonné. L'air est grave. L'air est grave. Peuple congolais, jusqu'à quand vous comprenez? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand, mes frères congolais? Jusqu'à quand? Distraction, jusqu'à quand? 1960 à 1930, je joue tout le cas, c'est quand 9 ans? Autoroute et zate. Tout zata, polomba, olombata, kinshasa, mata, di boma, il faut ça attendre un mois dans cela. Mes frères, mboko ka Congo autoroute zate.
eh tozana grand barrage ya inga eh oye pesa kangola Kura, Brazzaville, Zambie, Afrique du Sud, Japon, partout, mais biso moko bandu ndia na courante. Eh? Ata koloka ngo, qu'est-ce que se passe? Eh? Qu'est-ce que se passe? Ça parce que bato abolingo bazate, il fait toboma bato tout bana pas tout le monde a contribué na kosala na kanabi fiko bomae. Po onande Congo e kotonga makila na bango ife sopana ndenge ba sopi ya ba Congolais ba biso lokwa totikali bo fele eh nde konanga mwasi aniche beya azoli laka mobali na mobala sukoli a servi ete alobi na 15 na na rendez-vous na John Nyumbi Florbert Chebe ya koma kuna na 15 na nde konaye bazana John Nyumbi na kona ye na moindo lokola goudron elongi mabe ndoki Soudanais Aboma Forbe Echebeya. John Numa utilisa Bataillon Simba Bakena na Bwa Congo massacre Abuja di Congo Aboma ba Congo. Boli Musanga bana inikin bazobe nganga ya lora sokoko. L'air est grave. Eh? Jusqu'à quand, peuple congolais? Jusqu'à quand boko comprendre? Boko comprendre makabo jusqu'à quand? Ho bako finga ba finga na bango, mais vérité kotika la vérité. Ngana ya wapona na kondane motote, na epona jige motote, na izoleka apona denonce, na terpele ba Kongole partout. Na zako terpele, mifebino ba Kongole bo baka kewe, tuzana moto wabota maka na Kongo, me non, tomona mibali, me oh, boketi wa yambozo fing, me jantilingo bila utiko boma wisa nonan person, yo, na ye kuna bozo betile maboko. Eh? John Nyumba azobo mabatu kuna bozo betele maboko. General Tangofo, kana bazo tinda ye, arma kaba Rwande, bakata kaba Kongole, mutu na beni na bunya, me kuna ba supporter a vita, bazo betele maboko. Mbungungai mutu na zako denose, makambo ba criminel, les assassins, eh? Ba grand bandit de grand chemin, les races de vipères, eh? Les étrangers, les Rwandais tous. Qui est le Rwandais tous dans le Congo? Eh? Tous en esclaves. Eh? Peuple congolais. Oh, ayambo, diminuer Kofing. Mais nous avons diminué le nombre de morts. Eh? Bobomi ba congolais. Eh? Eh? Ouayambo, zo fing a mingye. Mais bande kuna bino ba zo boma mingye. Ba boma frère nanga arma tungul. Avant le 24 novembre, on a eu un peu de temps, Azuli Banga Bambi, on a dit Kanam. Kanam a même Arma Tungulu, na Kinga Kata Kata et Mike Mike, Arma Tungulu tombe et Zate. Boussala Enim, ma Congolais ba Zoba, peuple ba Zoba. Ce qui nous boussa maudit, on a maudit, hein? Kanya Masala, opération Likof, Aboma même petit nanga kiwi. Plus de 428 Congolais bazana maluku kuna soko le kisele kuna na maluku na fosse commune a sele kanya mabosala enin eh bozo bete na kanya mama boko wana bo faire attention na ko finga bino ti na suka na ko utiliser arme na kage zo so bino ya ngonga na ko utiliser bozo banga zoe bozo banga Janet Kanam. Bozo banga ka ba général Kalume na ba Itumba na ba général Olenga bazo boma bino bazo nyokola bino ba pimeli bino meme maya komela ba pimeli bino meme courant boata na courant te boata na maite peuple bazoba na 21e siècle be esclave bulinganga na koma be esclave ko bino bo be esclave eh eh PDG ya douane rwandais Azo lia bino mbongo tuwe zo kene na Rwanda kuna. Eh? Eh? Rwanda mukonji ya ufida Rwande. Deyo mwarungiza. Hmm? Deyo mwarungiza. Eh? Bukolo banangani bino. Bukolo banangani nini. Eh? Ikoke. Eh? Bukolo banangani nini. Eh? Bokolo banangani be esclave oyo. Ba mizise bazo manipile bino.
ba wera ba yaba ba sakani na bino bo someli bango ba voiture ba jeep ba kofi ba sakani na bino na ba fali na ba ready na ba tiala mona bo sali bango bango na ba pesi bino mo Congo ti ba boya bino mutro mutazo mona intérêt na e na mosini na bana na e ba abandonner ma belé na bino ti nana lobela ka bino ka ngai bo ketchwa ya nana lobela ka bino awa waya mbozo finga waya mbozo sabu natika mboka nga sali par na nga ata lobi na kuzalaka tena okena na pe na bote mama na nga viro na papa na nga longo mbolo na ndeko na nga loka sokoko bakoloba wi na fami na biso tozalaka na ilombe ya mobali nga na kulubango yo nani yo simi pe mananga yo pe na ningufa na esclave poza muluba oza kusuteni ndeko na muluba Azimbo Kateki, Asali Alliance na ba Rwande. Lobi to salaki na bino ba marcha na Bruxelles contre ba Rwande. Le lobo komi ko bete la ba Rwande maboko. O ndeko na bino, il contrôle rien, il dirige rien, il maîtrise rien. O bo ketchu, ozo kote, ozo finga, ba zoba. Bazoba boku kufa mabe. Bino na boton na bozila. Boton na mina liboso na limete. Apesi bino misala. Tala bilongi na bino nengeza. Boka ta sonite. Bashemizi moko wana kaka. Obo la taka basola mapeka. Na limete wana botona miyo biso batu idepezi. Vous travaille où? Bola kisa. Société nini ya sika. Onde kona bino. Po apesi kamera apesi bino. Sa moto ya $1,000 wana. Bazuka mbongo na kesi na posha. Apesi bino po. Akalma kabino. Bozila toko beta bino liboso alimeto na kala mingi te. Boko beta mamabe. Boko beta mapina, boko beta ma. Boko komprende ke, ko ba kongole ba komi na dimasomo. Toti ke la kanambe avanda lisusu. Donde kuna bina zala kafigira, ba chele tapis rouge, na mwa influence waza nango, mwa bambongo waza kupie, vous croyez que boko yuko tia biso na poche, biso ba bakolo mboka, ba propriétaire mboka, toko be, kongoleni la kilotia kandua na kata Rwanda kuna. Ba zoba, na ba general, na ba colonel, ba zoba. Ba professeur université, ba zoba, na kotumba ba diplome na bino nyosu. Na kotumba ba diplome na bino nyoso na kotumba ba diplome wana ngai boketu waya boza ba zoba mayele butanga ki ya buzoba français bola tsangai ki français na bino peuple congolais profiter na nini a profiter na nini baninga ta baloba ka français ango soki na Sénégal so na ba Guinée tozo mona mo misala qui français la bino deuxième pays francophone na monde so na France na wa benga make mukebay mukebay ya make tande kuna nga make mukebay bulongola e bupimela e kaka bupimela meme mo ndambo batu bavuta ke bo benga nae ya mwana moni ife to koma na dimaso ya kanda dimaso baninga ya Souda bazana ngo ya barab ya ba algérien ya ba burkinabé baninga tu ba fungwa mina 21e siècle bino kala kat esclave kak esclavage kaba ikunde saka pepe ya ko betela ka bato maboko ba bisu to moni ba mama moko ba zoba ba mama kala bo tula bitula bo tula wana Belgique motoka kamere oya milie ba koko na biso likola 200 francs 300 euros ba latisi bino ba maputa kamere bo ba zoba pina ba mama oyo tina na bino amukilizate to yebi bino boko beta mama be bo zaba zoba ba mama oyo moninga po motumoka bimaka na kamere aye ko manipuler bino apesi bino ba maputa mwa ba 200-300 apesi mbongo na ba pesi bino kamera bando futa bino na brise ba belge ne mutu ba futa bino ba pia bino ba CPS ba chômage nana futa bino nda Felix na kamere bo mayele te ba mama mobimba boya poto vina bino se fondre awa na Belgique balinga ba ukukata ba courage ya okenaka ba Chine ba Dubai bo luka vi boyaki ka bo mpake sinile bino kaka mikongo ngumami likula malila poto bwana sonite
ba mama moko ba bokato zo fingo moza zoba eh po ozo mandie e pa ya Félix et tu na kamere kamera le kingana ni kamere wana mutuka kamere zoto ka mukonga eh salita mobali sola mapeka mino jaune ukasabalami mungusu na mbinjo wa mosaka mosaki uti boteka na fandria boteka eh zoba moko ya kamere qui est Kamere Mutaza malade eh akokufa bientôt bokomona e beba Kamere kulala na vila kisasa wana eh to Kongo ya ba Kamere ba ministre ya Kamere ba ministre Félix ba ministre do ba do l'état comment ba ministre comment ya batu eh ba ministre tatanga mobutu to mona makamora te si to mona ki l'état zo sentir que ba ministre ba gouverneur ipona l'état eh meilleur gouverneur ya Équateur, Mukamba Kadia Tanzemba, Mouluba, meilleur gouverneur ya Sud Kivu Kuna, Konde Vila Kitamba, Mokongo ya Bakongo. Voilà force à maréchal Mobutu. Voilà la force d'un homme. Eh? Boye bo pandi mboka bo totini mino bo tira biso 26 provinces. Toko zwa mboka ne kozonga 11 régions. Toko banda ko bongsa ba aéroport. Ya lora sokoko akotia ba bateau de pêche na 11 na ba Tanganyika ba vio ba cargo toko zo place a marché à liberté toko salango abattoir toko tia ba chambre froide industrielle to lembi kolia ba Thomson bise uti itaka Norvège na Argentine biso to zagi mai to na laki Kivu to na laki Tanganyika to na laki Mai Ndombe to na laki Tumba to za na rivière to za na fleuve eh c'est Kaneva Mumba sans bateau de pêche. C'est Kaneva Mumba, pas d'autoroute. C'est Kaneva Mumba, éducation baboma. Motazu diplôme ebo loba français te, ebo komate. Eh? Bozo bengana l'état. Eh? Peuple congolais bana inikin, soki bo tiki mbo kawana, bo eba ngoke, Congo ekei, bozo tanga classe, loba lobi bo simba kis, loba lobi bo koma bapede. Un grand université Afrique centrale, bozanga toilette. Eh? Pe bozo mona mo serré. Bozana ba homme, bozo bela malaria, bozo bela ba typhoïde. Grande université, to eba ki, betidia inikin, tanga mobutu, soki ba bimi mou mobutu a zoban. Eh? Betidia ya université ya Lumumbashi, o ba koselaka mobutu, mobutu a bomi betidia. Oke ba kuba to ba kufa pe na bango te me, loko ba inaki mobutu ba kosele maka. Kanamba zo kota na beglise katolika a zo boma. Kanamba koti avant-hier na université na ba ome azo beta babale réel. Communauté internationale nino ekangi kanamba. Communauté internationale nini oyo rapport ata ya CPI. Yango ya lora sokoko Christian Bola et di Bolombo to sala dossier to zo mema Félix na kone nanga na kanamba na CPI. Bientôt to ke no tika dossier plainte na biso. Eh? Complot ya communauté internationale. Il fait tokene na violence. Violence et botaka violence. Violence et botaka paix. Violence et botaka victoire. Ce qui va de quoi Algérie, babima qui na violence te, mais président Bouteflika Zawana, bande quoi Soudan, il coloca ma paye mati, ma paye pamba. Président Soudan, bon bino na Congo, bon vani bon boy kobima, bino na mobani momboza ko repasse, pour oke no mela masanga, na place Kimbuta Nanjil. Bande kwa Kimbante Kenjil bana tam. Eh? Bobi make bele président Fayula yaki na Jean-Pierre Mbem. Pourquoi bozo tout na bango minduki? O le bobi maka la foule bo bobi mal, bobi mi li mette bo padi li mette bo buki bo continue 1 million bo yena boulevard triomphal bo siège on a tout mon abouma 1 million de Congolais tout mon. Eh? Tonga na zolo ba na zolo ba pona bolam na ngate trop c'est trop eh trop c'est trop oh bo ketcho lo bakana na libanda ya ko lo ba ya ko buna na kat moto kaka te video ya pa bo kangi bo ngongai eh bo ko se pela bobi e community makama molele eh molele kana e komiti kana braza bo mboka zuye ngai bo ko zwa ngai te eh ngai bo ko zwa ngai te na ko boma bino Félix na ko boma yo kanambe na kubuma na komona nzambe na kubuma binu nzambe kutilize nga force bokomona eh
Paul a niko sakana na batondengyo. Eh? Bozo sakana na peuple congolais, na ba diaspora, na ba congolais, ba toutou ba rêve, boko ba kaneti, ba melissa bino drogue. Boketa zoro ba bozo monango ka spectacle. Eh? Ta on a lubina bino bokoto, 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 po boyoka. Bokoto, po bo mi libere, l'air est grave. Eh? Bolim bisangana me la maipo, moulungi e alina timo avantitate me, trop de chaleur. Maipo, ça m'a bien. Les lots, c'est la vie. Salo, moyen. Un peuple congolais. Hein? Il fait tout la mouka. Fait tout la mouka bande konanga. Nazana besoin na bino boza la ba guérir. Hein? Boza la peuple ya faible été. Hein? Ba faibli biso, mais il fait beau la mouka. Hein? Tout se rattrapé. Et autre père d'aki, il y a 15 à 20 ans, tout récupéré mon cannabis le 17 septembre. Félix et Tilo, la commande à Bissou, à commande à Baction. Peu baro la qui s'en a ma chaîne à Mindele, Bokenanangawap, Babelge Bokenanangap, n'a touché Bangote, n'a zo touché Batoyo, au Bazo pour ma peuple congolais. Toubanga Babelge était, Toubanga Bangonanin, eh? Toubanga Bangonanin. Moto a triché. Bobengi et Pobo Yambaye. Moto a gagné l'élection. Mais pourquoi vous soutenez qui? Vous soutenez qui? Élection à Gambie. Pourquoi? Yangwana peuple congolais. Yalora Sokoko, Zala, guerrier. C'est le moment d'attaque. Ou tout ça quoi? Attaquer ce quoi? Avant, pas de recul. Moto a quoi reculé à Zate. Et ça m'a qu'à pas société à Motote. Et ça, ma camboya, ce des soldats, bon, que tu t'es, et ça, société, y a l'aura sur cocoté, et ça, ma camboya, ma belle, l'air est grave, ma belle, ma kile, zo, tangakak, ma congolais, ba zo, koufa, le kola, nyam, so qui to sadi, to libéré, congoté, to stoppé, ba morté, to coco, manaba, million, déjà, to l'équipe, déjà, deuxième guerre mondiale, 40 à 45, 12 millions de morts, hein? Combien de femmes est violée, hein? Bazo kata bato bakingo bazo boma bato na kata Congo. Pe congolais to azomona mutura mutazo mena masanga na ba resoro vani yo mobali momba ozoto koboya mai. Hein? O vana na poto na Belgique, France, okoka romela mai te. Hein? Place masanga mela mai. Hein? O raisonner, o comprendre que na kwitite. Bah tu vas pas prouver bah Rwanda va profiter bino Nicolas Kwiti ceux qui vous allez y en mon ceux vous allez qui vous ont mis la main monta au sacrana haute bah zubino pour la milamba bah zubino pour la faux prière bah zo cosa jeune à 40 jours au lit à côté au sal à côté aux 30 jours à jeune mon coco fat au compliqué crise au coufi na bah moi yohana nanzala y en bah zo bon ma bino au kufi bo bazu ma monde na ba okuna ba guru bazu ka so matili kolo ka bazu po sa esprit fait ou bi ke passer a cause nga pour ko kena kuna ya ngora bande kuna ngai merci mingi na bande kuno so bola ngai chaque jour to zali awa mobilisation générale le 17 ya septembre zali ville morte mototo asenga congé bande ko bozola nanga na Londres. Ezali kamboba résistante, combattante, Félix et Tulo Lazoya, tout ça la démonstration de force, tout la qui sa bango, soit disant, ba communauté internationale, ya toufi, ou ba no kolibiso, ba sali laisser aller, ba Rwanda, Kagame a Bumakabiso, Kagame a quitté na stade de martyr Kamanyola, ba toi IDPS, bino, c'est lui qui tue par le peuple, là par le peuple, beaucoup payé cher, vous, les gens de IDPS. Merci Minginaya Laura Sokoko Nzamba Batelayo Ingambe Sayaso Babo frère propre camionnette Mbola de Sandafum honorable camionnette Mbola de Sandafum Kimbangu. Merci na ingénieur Achille Mboyo Mama Didi Asuta Mabolongo Inda. Merci na Bokulaka ya Laura Sokoko place Ozali na Bujumbura. Merci Mingi ya Laura Sokoko HM Hôtel de Monet. Merci na bande konyo Sobola Ningai. Tout ça, lobby, titre, n'a pas sabino, lié à conférence,
autre sala pour la stratégie ya kokanga Félix Tshilolo bandeko nyoso bolandinga na na moni petit ngai papi papi petit ngai papi oya basankusu merci mingi petit ngai papi tieno ba o vient ngai bo ka ngai te na moni o petit ngai papi non verse merci mingi na bandeko nyoso oyo ba landinga na lobby pona intérêt ngai te na fortifier bino na zawa pona ko fortifier bino bolongo la paire bolongo la kubanga c'est le moment à toi agir ya Laura Sokoko HM merci na vacances na Burundi na Bujumbura et pa ya Kuruziza merci mingi.